Mbote bonjour euh, Kinshasa, Mbote bonjour monde entier, Mbote bonjour à vous tous qui êtes branchés, connectés euh, sur Tala Lelo News 10, Balobi, euh, Tala Lelo Kandenge Tokoloba et bienvenue déjà euh, dans le nouveau numéro ya magazine Bino Obolingara Mingi à la découverte magazine ils permettre bino pour découvrir euh, qu'est-ce qui se passe dans la ville province à Kinshasa magazine ils permettre euh, bino boyeba makambo makoleka na culture et magazine oyo epai wapi nga na réalisateur na nga totambolaka na pau tokendaka vraiment kotimola bisika nini babomba makambo. Voilà, j'ai dit un très grand merci à celui qui est derrière la caméra, euh, Daril Diwantesa balobi maboko trépied trépied maboko ekosala bien. Un très grand merci encore euh, à celui qu'on appelle les mbokatier euh, de la presse congolaise, Julien Botalatala Motema ya mère Milan, balobi Bela Dinganga ya biso moko ekosala bien. Merci beaucoup à maman Elisa Pedro Munoro Bank ya biso moko ekosala vraiment bien. Je suis là à la découverte. Lelo découvrir nini? Je reçois sur ces plateaux ba confrère na nga na consœur moko elongo na bango tomeka mpe kobeta lisolo ya apport na biso ba journaliste, ba chroniqueur pembeni ya ba musicien, parce que lelo neti kaka ekoma soki oza pembeni na musicien oza mwasi, faut kaka bobima na ye. Soki oza pembeni na musicien oza mobali, faut banda kofina baninga na yo, il faut banda kotia bakisongisongi ye consort. Yango wana tobeta lisolo, toyeba mosala na biso pembeni na bango ezalaka nini. Voilà, sur ces plateaux je reçois Matika Songo et Yves Ipantos, Gloria Olangi pe akodjala na plateau oyo. J'ai dit bonjour à Yves Ipantos, bonjour. Bonjour ma sœur Nassi Kilakidi, bonjour na bandeko surtout ya Botalatala TV et merci aussi à notre boss Raf Ngindu, donc Yves Ipan Congo Promo TV. Voilà, merci Nassi. Voilà, merci beaucoup Yves Ipantos Congo Promo et naza sous na cordon ye na benge les coordonnateurs Matika Songo. Bonjour. Ouais, bonjour à toi Nancy Kilakidi. Merci na Tala Lelo News 10. Na yo, naza vraiment somona na bien te na bela. Mais tellement que yo yo ebika ba respect ezala entre biso. Ya na bato mosusu obengi na oya te, mais mosusu obengi vraiment quelque soit nini na ozala. Mes condoléances na Doris Kaeme, Doris auto perdre maman na ye, ebima elobi bake kunda lelo. Donc nazwi temps oya te parce que corps et répondre tes mains. Je suis de cœur avec toi. Toi, tu es ma sœur, je t'aime beaucoup. Merci na bino nyonso botala. Merci aussi na Stella Kassongo la merveille et la patronne, à moi c'est Libala vraiment donc maman bana. Napesi ba bisous place ça. Voilà, merci beaucoup Matika Songo, malgré sa maladie, mais a honoré biso et sali bien. Yves Ipantos, le loto robeta lisolo ya apport na biso, ba chroniqueur, ba journaliste, ba animateur, ba attaché de presse na musala oyo tosalara. Oroyebisa biso na ba téléspectateur, ba fidèle internaute, ba oyo bakolanda. Attaché de presse aza nani? Bon, pour moi, je peux dire que attaché de presse azali moto oyo aza pembeni artiste to pembeni ya mutu moko songolo pour que amemaka toujours makambo oyo ezali bongo comme administration, comme ya média, donc makambo ebele vraiment oyo attaché de presse azali kosala et même kopesa sango moko boye etali artiste na ye. Attaché de presse mosala ne ekoki kozala mpenza ndenge nalobi wana kaka. Voilà, merci beaucoup Matika Songo. Koyebisa biso attaché de presse nde tobengaka attaché de presse o chargé ya communication aza nani? Je pense que Yves Ipan, il a bien souligné. Attaché de presse aza moto aza ko assumer ba responsabilité ya produit na ya moto na ya artiste na ye to ya maison d'habillement net awa to ya yo, donc eza eza lokola na jouer rôle ya marketeur. Ça veut dire oyo nyonso eza Mpo na part na ngai, naloba na kati attaché de presse, nakojouer rôle ya porte parole, nakojouer rôle ya promotion ya, donc eza mwa batâche eza ebele. Mais lelo moto so avandi kaka boye, lobi alamuki mpo aza master Yves pa aleki na TV, ngai attaché de presse na ye. Qui t'a donné ça, fonction wana? Et puis mosala ya kosalela yango, tu connais. Donc attaché de presse eza mosala mo eza pasi, okocraquer, okobeta motu. Voilà, mais est ce que motu mpo azala attaché de presse na biso oyo ya média eza kaka naleki lokola nasimbi micro ya Yves Pan kobeta lelo te? Voilà, yango mpe naye natuna. Aza aussi comme annonceur, moto aza koannonce babiloko, baévénement, kosalela ye, kopesa bastratégie epai ya motu na ye. Donc aza comme matika songa, toloba comme manager aussi. Aza wana mpona kopesa bastratégie comment motu na akozala. Mais lelo bamasa mosusu mpe bazobebisa makambo bango, voilà. Yango nga naye natuna: attaché de presse faut azalaka journaliste, chroniqueur, animateur, to attaché de presse eyaka na cours mosusu to option mosusu batanga na université ya baattaché de presse? Non, ezala te. Yo nanga totanga na ina, totanga ntiki moko. Attaché de presse akozala journaliste to akozala mpe journaliste te. Toza na badomaine mosusu na média neti soki tobi totali cours moko ezala RI, relation internationale. Relation internationale wana, na kati ya relation internationale wana okuta mpe journalisme eza, comprendre. Mais relation internationale eza du genre ya bacours moko boye ya, donc mutu nzela wana olinga na manuel yango mwa bien mpo na yo okende yango mwa libanda pamba. Donc attaché de presse aza motu oyo akoki kobima na RI, akobima na animation culturelle, akobima mpe na nini, akobima mpe na nini, na IEC, na nini. Mais du fait que na sens ayeba kosala mosala na atangela mpe mwa cours na, mpo lelo biso na ina toanda ozwa comptabilité, mais comptabilité oyo osala nini na place na biso bana ina toboyaka yango. Donc eza na bacours mosusu oko se retrouver nango, eza normal. Lokola nga na yo na moto asisi na IEC, asali marketing, na nga oyo natangi na ina na yo, toa ndemo mpo tosala même mosala. Mosala na biso eza kopromouvoir eloko oyo oza nango. Neti ngai na yo nde toza boso, soki oza mayele to nde totanga biso tu nde totanga na ina bo, nakosala na Vodacom, nakosala na Tigo, nakosala na bacompagnie mosusu apart kosima micro, nakosala ma nazwi mpe bureau, navandi ma pa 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 pa. Mais bato bayebaka te, bato babulaka kaka lokola nasisaka, voilà. Donc, voilà, merci beaucoup Kassongo. Yves Pan, attaché de presse, faut journaliste, animateur, chroniqueur? Non, premièrement, mosala na biso tosalaka eza boulot moko, eza métier moko eza libéral. Donc c'est permis aussi à tout le monde. Moto ayebi oloba ne, la preuve ane ke ozomona bato mosusu basala na bango ina te, bato mosusu basala bango ifasiki te, bakotana bango mosala yango. Eza nango kaka soki oyebi no makambo yango, olandeli, oke pa animateur culturel moko, olandi connaisseur moko, olandi motu moko aza professionnel moko, alakisi yo makambo wana ezalaka okosala, tu peux le faire. Donc eza ndenge wana, eza métier mo libéral, motu to asalaka na yango. Eza lokola musique na nga mpe lelo so misala, nakoma nanga musicien, moto apekisanga aza te. Soki mpe ndeko otala biso ayebi akoma journaliste, animateur culturel, moto apekisa aza te. Mais sikoyo problème ezala, problème ezala nde à partir ya bapapier. Ntango ekoma makambo bolakisa preuve ya makambo yango nde esika bakokatana. Mais eza bamétier mo libéral, motu to akosala nango. Tokomona na baéglise lelo oyo osala reportage na église moko boye, attaché de presse azali, mais esika atangeli yango boyebi te. Mais parce que il s'exprime très bien et ayebi moko oloba, ayebi kokoma, akomi attaché, voilà. Eya nango motu to akosala nango parce que ya métier mo libéral, voilà, eya nango ndenge wana. Voilà, Matika Songo, lelo tokomomona baattaché de presse un peu partout, bacomédien, bamusicien, bapasteur, bakomi na baattaché de presse oyo baza bacollègue na biso. Mais est ce que modèle mosala yango ezosalema to modèle bazosalela mosala eza vraiment normal, ezokende na banorme nango? Kozala attaché de presse to pasteur to nani eya mabe te. Nde totoloba a attaché de presse aza napesi masala nga Alain Ndele mbote, auta ye aner ye mpe lisusu fo aleka alewutaki mpona bilobalo. Ok, donc attaché de presse eza mabe te kozala kosala yango, koexercer rôle wana. Mais na dans tout ce qu'on fait, il faut oyebaka eloni na osala, comprendre. Ndenge Yves Panza wana so naza attaché de presse na ye. Ye akoya apesi nga kaka moso eloko moma tika songo namoni neti ya boye faut na boule tosala eloko mo bapesi nga peut-être exemple typique tosala boutique moko to restaurant monga sikoyo na ya te nando opesa baide omoni restaurant nga namona ngo tosala ngo boye tosala ngo boye tosala to tosisi projet na biso tomi prêt nabimi na présente yango na omosalela yango marketing. Tu vois, kozala attaché de presse ya pasteur eza mabe te, ozotambusa sango mpo Yves Pande aza wana akosalaka eloko moko ye moto nde babi mosapi moko esikola elongi te. Donc ye fa vandaka azalaka na bato batravaille yango moni place moko alobaki eza structure mobimba, c'est toute une comité oyo ezalaka wana. Mais boulot yango yeba yango nde yeba yango naza ata mpo mosu omona ye neti biso tokota vraiment na bapasteur te, tolobela oyo ya biso tosalaka ya musique. Lelo omonaka moto mo balamuki na ntongo mpo akanga photo na Fabregas, akanga photo na nani Brigade Sarbati nde amoni eza danger mbamo te attaché de presse mpo brigade asolisaki bo bavandaka bo abe attaché de presse. Non, neti nga lelo toza le quantième le 15, le 15 lelo na 19h naozala renommé. Donc naozala eyebima officieusement, soki officieusement soki nini elobi kaka Brigade Sarbati aconfirme lelo yango nabaki nabengi bato na bachombo bwana bacaméra na bino na podium vraiment. Donc présenter bino Matika Sango, Matika Sango attaché de presse numéro 1 ya internet. Cela veut dire avosala eloko na brigade, avosala ata porte parole ya brigade alinga aleka na teva kine, il faut consulter na ngai nayebisi eloni aloba. Mais est-ce que lolenge baattaché de presse ya lelo bazosala mosala pembe na bamusicien ezokende bien to on dirait etengami mwa ndambo? Ezokende bien, ezotengama rando. Ngai na Nancy Kilakili tokotyaka te lokola na penepene na brigade solongo oya na tio na boye ovai na opemi evi pa betaka na kisi njora soki ngai na ya boye ye ku te mpo leader aoyoka oyo eza yo. Mais entre part ozoboma leader na yo parce que information oyo ngai na nango na traduire na opesa bino eza mpona pesa bato nyonso. Nakokanga kaka te eza yanga moko eza 4 5 5 to 6 te, ata tosolola na motu te, mais à travers leader na ngai na oyo afuta nga mpo ngai oyo afuta nga. Donc fo nasala mosala bien eza kwanga. Donc ekinemi totie na part, mais soki ye moko atangeli nga bato mpo baleader mpe baka na basentiment na bango te. Ah, namoni ntango tosala eloko Yves Pan alingi te oyo te neti nde toloba boye un de ces quatre mata brigade aozala quelque part. Est-ce qu'il faut na annoncer yango? Mais na annonce oka ah moi flash bata poto bobongama déjà. Ok, poto. Te nayebi te na na confirme te napesi pomba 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 nuance mbote bato tu balobaki ke bakangi pomba nuance eza mabe bakangi ete azomoni neti nga so okoti na Facebook na ngai to otali WhatsApp na ngai nga bato basengaka ngai osanti movandi boye soleil wanga abengi yo ya ndeni ngai na besoin mpo molobela baplan na ngai. Osanti ovandi boye ka bose nga aweyela te nga oyo omoni nalobela te seka abengaka nga te. Nga naloba boye ntango nabanda carrière na nga média nalobaka ngai nde naza boye naosala mosala mise nyonso nakobengaka na vie numéro na nga fo telefone na ye elo ya liboso nalonga yango. Donc nzambe nabengi Yves Pa ntango Yves Pa amoni ayambi mama tika songo ya ndeni eza te wana na deguta yango soki nga bamisien tout so baza 10 9 ba numéro na nga na telefone et puis bavanda mpe navanda mpe abengi nga. Mati neti kaka yo mpo ofinaka bato to epa bamisien nyonso yo travaillaka na bango mpo bazwa bango ekomaka mwa problème mpo yo arapene na bango trop. Na fina nanu motu te nga kuna nabengaka nasimbaka ya Adolphe Dominguez ya tata moni tata ya tata nde akomaka papa nabenga yo te nabenga ba Vincent nabenga bato tu nga mo naopréparele naopréparele bato nabi te président eza bo fosala émission jour intel intel fosala bo intel abi ok nabengaki ngai nabengaki ngai oyo aza na temps aye oyo aza na temps te avandi ngai nabengaka motu nyonso nyonso epa Fabregas nga numéro 1 mais natikala olobela yango te wana kutu eyebana nango déjà. Numéro 1 ya nini Mati? Presse te. Yo warattaché de presse ya Fabregas. Numéro 1 0 nga. Po ya mosusu ngai ya mosusu ngo tuna nga mabole. Mabole ayaki petit na biso ya bureau. Natuni te na tin koma mutu te natuni ka. Voilà, Yves Ipantos lelo ba attaché de presse baromi yele. Nani attaché de presse nani nani attaché de presse yo euh, tant que chroniqueur, animateur culturel analyse nini okosala na mosala ba attaché de presse baosala lelo. Voilà, euh, lelo nakoloba lelo ba attaché ebele mpe baoyeba mosala bango baosala te. Nayebi te ebele baosala yango na loyenge, misusu mpe baosala bien. Mais parmi baoyo bazosala bien baza moke, baoyo baosala mabe nde baza ebele. Et lelo ekomi attaché de presse parce que ayokanaka na moto kingandi te, il faut aboma motu boye, il faut asala boye, il faut asala boye. Emoni nalobaka eloko moko bamatika songo ntango baokuta otanga na bango na bayina ntango azosala pembeni na yina wana na chaîne na global, c'était global Planète TV, baokelala libanda na bamasa biso toseka mati kutu ah mati akelala libanda likolo ya tv akelala libanda totanga na yina mati azosala yango et voilà bana yina biso nyonso miso nde toya boye. Après wana ayokota su global bémission ya butu bino bolinga bolala mati kasongo asala émission tozoseka émission boye ndenge nini. Et après wana ayokota masolo net biso mpe tomona banet yango tonéglige yango. Et lelo tosalaki totika net nga moko liboso nasala émission na net, il faut qu'on le dise, na yamba Sylvie Kasongo et Sylvie Kabeya na mobali na ye Didier Kasongo batunanga Mati Kasongo eh, garçon moko alataka bachemise ya carré carré tolingaka ye trop abi garçon moko bachemise nayebi ye te tozali siko na DG na biso Guy Lubamba abi te Mati Kasongo ah nabi te wana mutu na nga c'est un bosseur omoni tu vois neti bato lokola bamati babandi mosala lelo te ntango azozala pembeni na brigade wana ayebi nini ya kosala. Mais lelo okuta bandeko mosusu baza pembeni na brigade wana baa pembeni na baartiste mosusu wana bahéritier baza pembeni ya ba JDT. Asala mosala ya leader na ye ya rancune lokola ça fait du mal, ça fait très très mal. Omoni ke mosala oyo eza mosala moko boye fuma respect na valeur ezala. Toyebi ke biso lelo oyo babengaka biso bajournaliste net tozala biso na respect na Kinshasa te. Donc bato bapesa biso respect kaka bato bautaka libanda. So moi motu mwa nord abengi yo Matika Songo, abengi yo nosikilekile, abengi yo Ivi Pano, seke moto oyo ayebi nga libanda. Mais toza kobosana ke lelo mpe na ville ya Kinshasa bato moko otala biso. Nga nalekaka des fois na Victoire, nakoleka na Victoire mwasi moko babengi yo jeune garçon moko babengi ah tata natalaka baémission na yo, c'est bien, osalaka bien, tu vois. Sur 100% il y a bato batala biso, cela veut dire 70% eza bato ya libanda en dehors ya Afrique, 30% etikali eza Afrique. Ça veut dire nga nakota feti moko kaka na chez Fafal Bob Mundabi ya Bandal, nakota na nga kaka feti, nazalaki invité, nakoti na feti boye batienga mpe na table bamari baye kuna nga batienga mwa pembeni mwa bafille mwa banini osantika bato baolobaloba baotala balobaloba baotala mwa soki aboti courage nde ezalaka na table yo nde Matika Songo nabi abi ngai bémission na yo soki kaka ekoti na rata te nabi neti émission na nga nini osepela nango abi émission na yo nde tobetaki pomba wana beti pomba na biso naseka ngai nakota boîte navanda na ngwasuma namona bafi bavandi navandi likolo bao na se baota émission na nga na telefone baobeta siko masolo nga mpe kaka chapeau po baplace abonaka mwa chapeau kuludimba kaka otala. Donc baréalité eza ebele nde Ivi Pan toloba omoni mosala olelo tout le monde akoma ma todevie ka mwa mokie sujet na yo mais tozonga lelo motu nyonso akoma soki aye internet il faut ka afinga, il faut ka aloba mabe ata Ivi pa asali elo te ocomprendre. Voilà, et puis mabe yango kaka nzete yango bafinga ezalaka nzete lipela oyo ya Matika Songo koma motu mosusu ayebi na ngai motu moko apota benga oh, mais natali émission mo bojeune mo afingi yo nayebi ye kutu te. Mais qu'on se le dise, lelo soki internet eza internet ata bato baboya ata bato ba ata yo boya ata Ivi bata bato ya poto baotala biso bayebi ke parrain internet ya Matika Songo elongi ya babebe nasali posinga eza molai ti Ivi mpo akozala parrain aboti eloko Ivi mpo abimisi mwa mombo mwana na ntango ake aboti koko wana aboti koko wana aboti wana donc nga na lokwa Adam so F nde fo boluka. Merci beaucoup Adam. Ada de la presse en ligne, Matika Songo. J'ai dit, big dédicace à ya mami, ya mami wetu. Et que ça la bien vient nga impresario Claude Ndombasi, vient nga moko Lenx Longelo de Bundes, ya Willy Musheni, eh Nico 3000, wana ba ba vient nga. Na bosani te mima wetu. Ola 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 mima wetu, vraiment balobi ya biso moko ami personnel ya Bela Dinganga. Et que ça la bien. If ipatos lelo kofinga ba jeton kofina na ekomi mwa trop na musala oyo. Nay, oui. Na question na na poto si ça marambo ya attaché de presse. Attaché de presse aza muta honneur. Attaché de presse aza muta azo pesa valeur ya artiste musicien. Nga naza attaché de presse ya Yves Pan. Eza te question na simbi micro bo fona finga peut-être nani. Fona finga neti mère. Na finga yi pour ye naza attaché de il y a des postes à Yves Pan. Oui, pour Yves Pan lo banana na na nanité na ye tenga fona finga yi. Attaché de poste aza moto azo sala mosala na tout le monde a ba ba joka joka ka bengele ça fait combien d'années azala attaché de poste à JB yo kaka finga ka penso mais a finga ka place ni rien du tout. Donc mosala oyo tosala eza métier mo eza noble. Lelo nde tovandi boye biso nyonso toyebi internet oyo esalela biso. Internet efongoli biso makambo ebele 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 oyo bato mosusu ya batala na te vakini awa baza nango te oyo biso toza nango personnalité, respect, sagesse na intelligence. Po nde eza boye biso ngai yo Yves Pan nzoto na biso nde ya kaka na kimi mais esprit na biso koma poto. Donc toyebi makambo mosusu oyo kutu moto na journaliste a ayebi te. Donc tu vois, quand on fait quelque chose, il faut la noblesse, la valeur, il y a promouvoir artiste. S'il y a des rankings, des comptes à rendre, on peut les faire et condamner Moutouté et plutôt topexi Moutouté. Mais tout ça là, on peut légalement. Et ça, quand tu as un problème, il vit pas, faut finga papa, bah il vit pas, papa aussi na maman. Na finga il vit pas, na micro, na simbi micro, na bête mission na quadre koraman. Il y a les cas bête mission na Dolph to soit na ba invité. Et ça combat loyal. Voilà, merci beaucoup Mati. Yango pe ndenge na tuna lelo so totali ba chroniqueur to ba journaliste ba o ba évoluer aka na Kinshasa ba na ba internet te bazala ba attaché de presse ba musicien ba comédien ya bato ebele ebele et sala ndenge sala na biso te ba journaliste internet nde ba lobara. Apparemment mon pepango yé mabe hein. Journaliste internet à moi si soit attaché de presse ya musicien tel fois ko mara moi si na ye. Ya mobali fois ko ma petit bitina na ye. Bino boya bato bovandra na ba musicien tozo analyser na bino sujet o malé malé mais boko lobani pona yo. Ben nga eloko na ko loba eza biso moko nde ba journaliste mpe tozo bebisa mosala yango parce que artiste na yo produit na yo abengi yo te yo moko miyeli na ndako ne sans puta benga yo oyeno kaka po ya ovanda soki petit momine na lambi badi yo bovandi wana odame alingo mela mwa sucré ne bovandi na basombelo sucré akela la libanda yo bolali libanda na ye ozolanda landa ye partout tanga komona komolanda pourquoi pas basimisa téléphone bakosimisa téléphone ozwa téléphone oyo simbelanga nano ameki yo nano ebandaka bon matika songo simbelanga na téléphone nano simbelanga na téléphone ntango osimbi ah comprendre d'ailleurs petit ya yo lobby déjà ozwa touche mususu masa nika na mwa ketch wana nanu kota se wana na mwa mwa salité ntango yo onika wana lobby esili akomotindo mpe bando bengele basi na ye et okomi mona mpe maître ya sécurité ya artiste ya komoya mpe dime yo osala mosala ngo ndeni matika songo osala mosala mabe basalaka boye te donc akomi kolakisa yo maître ya sécurité akomi kolakisa journaliste ya mosala nde basalaka ale yo boke mbango te esala tu vois biso moto opesa valeur wana te mpo na nga nga azala naloba yango nabomba yango te nazala so na na ndako musique nayokaka ezala musique ya kike sere menea na JDT Molopwe. Mais ya papa ya JDT tozala papa Popia tozala wa est-ce que monenga na landaki landaki ye tozalaki na kuti ah petit nanga yo bo rattaché de poste ya papa Popia de poste neti na lingaka musique na ye mais jamais monanga na banda olanda landa landa poste na landi ye akonyokola nga pe akosala nga ndenge bakosala mama côté basi olobi te ba côté basi Basi nayebi ke bozala bino baêtre mo boza un peu faible, mais bino sikoyo faiblessité oyo eza na kati ya basi ya bachroniqueuse nde eleki. Donc ekomi wana kutu même pas kozala même pas na oyo aza neti attaché comme invité na yo. Bainvité kutu bakomolala na bajournaliste ya basi na bachroniqueuse. Donc baye basisi émission, babengani cameraman, batikali basali système ala zongi. So oyebisanga moto abongo mbala nsima ntango oya bosala émission, otuni question nini? Otuni question nini? Yo kotuna ye parce que aotaki kolala yo déjà, alali yo deux fois, trois fois. Otuni question nini ya malonga? Mamba kati okobeta te, ozala na bapere ya baquestion mosusu, ozala na bacrainte ya baquestion mosusu, parce que déjà alalaki lalaki yo, ayebi ke nasi ndenge aza boye. So omoni koto mona koto moko boye, plan moko ezala wana ya noir eza wana, so olingi osala koto boye eza wana. Sikoyo yo yesanga oloba nini mpa moto na sikoyo aza mpe kaka moko te, mibale, misato, 4 balali yo, tu vois? Omoni ke mosala yango ere mo na ngai nayoka nde mpasi mpo na bana basi na bino. Mais yo oza, tu es une fille oyo lelo so oyeba ntanga parmi bafille oyo baza kose respecter, oza na kati. Wana kati, mais ekota peta mosusu mpe moko Fredi Leka Sopo toyeba. Voilà, merci beaucoup Matika Songo. Na lolenge ya presse en ligne ezokomela na makambo ya baattaché de presse, motema mabe ekoti, kobwaka na bamaladi, bajeton, babitumba, kowela na mibali ora mwa mobali akomi petit bitinda musicien. Yo koloba ni mpona yango? Attaché de presse faut mipesa na valeur. Un bon animateur ou journaliste, si vraiment tu étais passé na bande de l'école, premièrement, il faut se respecter. Nga contrat na ngai na musicien, que soit musicien nyonso, contrat na ngai na ezalaka tosala mosala. Soki tosisi mosala oyo ya mosala attaché de presse esili, soki tokomi libanda, tomi bamaster. Cela veut dire bamaster na ngai atamboli, nazongi pale, ye azongi pale. So ezaki esengi kende tobima irep wana, esengi mwa tour, esengai tour mo boye, tokende boîte, on peut y aller. Wana eza su makambo ya musique te, ekoma makambo ya divers. Toke divers esili, eza te ke na ntongo nalamuki fo mona ngai epa brigade fo mo ngai mo nasala nasala ye mosusu ye mosusu 3 mois namoni Fabregas te. 3 mois vraiment ekoki, namoni te. Mosusu mpe nakomeli ye ka ndambo, arépondre mpe, tosoli tosoli tosoli, esili. Mais soki tokutani, tosali makambo tosalaka. Mais est ce que divers wana, kovanda komela ekotisaka buzoba te? Te, ekotisaka buzoba te. Éducation oyo tozwaka, omoni soki moto aosala buzoba trop, et surtout bajournaliste en ligne ya presse en ligne, so omoni moto aosala buzoba trop, c'est que éducation na ezala bafu, azwa éducation te. Là, je te dis la vérité. Na biloko toza, il y a des poubelles, des poubelles, il y a des parachuteurs, il y en a baparvenants. Omoni biso tant tosimbaka micro, osentir que te moto oyo ayebi eloko aosalela yango. Moto mosusu akoza mpe parvenant, akweyani kaka boye mpo ivipa ayaki na ye, mais acomprendre je alandi tata na ye ndenge alakisaki efo esalaka boye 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 boye. Comprendre, ntango osala yango, ohonore ivipa. Eza te ke ivipa alakisaka boye. Ntango okotika macadam, bayebisaka otambolaka na première, yo ntango okotaka boye deuxième vitesse, ocomprendre? Par rapport ya makambo oyo tosolola, il faut biso moko mpe bajournaliste en ligne, presse en ligne, tomitunaka mpe baquestion, tose demandaka tant de questions: pourquoi lelo so baartiste bazo voyager, bake voyage mo, bamemaka bajournaliste ya baneti te, bamemaka analogique? Mpo na nini? C'est parce que biso tona mwa buzoba mwa ya mike mike, mwa rancune na bino boye bomemi na TV, buzoba na bino onda olia mwa makino epola oyo oyebi ke kolekisa libumu, oleki na TV, olobi. Et pourtant apport na biso bajournaliste ya net eleki même bajournaliste oyo eza analogique. Biso otika yango mpo ani Matia azalaka na analogique, atika Yves azalaki na analogique, atika baFrank Stemai, balendele, bamasa ebele, baglo olangi, bandeko ebele bazalaki na ba analogique, bakota na net mpo ani? Parce que net ya na g. Prenez l'exemple, mokolo bakangaka ve na biso Koffi Olomide, 2 jours to badanseuse bazolela. Ezalaka un certain jeudi ou mercredi comme ça, si je me trompe pas. Il s'est fait que tozalaki na bandeko wana tu tosali information, tozwi biso totire information le même jour. Banani bazalaki bapremier ya kodiffuser élément wana? C'était nous, biso bata net. Totia déjà epanzani mokili mobimba, mais bato ya analogique, bata TV na biso bayolekisa yango dimanche. Tala siko vitesse, il faut azala siko journée. Mais biso na journée tosalaka ba 7 8 émissions, ba 5 même. Omoni apport ya presse à la ligne. Donc Ladi oyo azali na hôpital ka avant-hier, mais biso toyebaki yango déjà. Eh, que son âme repose en paix. PDG Michel Ladilouya avanda na Grand Hôtel. Avanda na Grand Hôtel, abenga Gloire Olangi. Gloire Olangi. Abenga Gloire Olangi. Na téléphone, Gloria ye. Bavandi na suite na ye place ando vanda. Babeta masolo atuni Gloire Olangi matika songo awela nini na vie na ye César Ngadi. Nazonga botan Gloire Olangi azongi abeteli nga lisolo. Ntango jour baobenga ye tozala kuna ye na téléphone. Tozala na ye, tovandaki babengi ye nde alobi masolo. Donc cela veut dire que on est considéré. Ba patron wana batala pe net. Batala pe net. On comprend. Na mando beta lisolo ya na ndo beta lisolo ya ya Ladi Loya. Abenga Gloria na téléphone. Gloria akenda na Grand Hôtel na suite na ye bavandi. Babeta masolo na bango azo proposer Mirador banini mais Ladi Loya tuna ye kanga. Kanga. Nazala te. Nayeba pe te kakenda kuna. Yango no moni musala oyo tosala. Ba Chabani record ba ve na biso na batala pe. Bata RTNC batala pe. Kokanisa te moni ba moni ba journaliste nyonso baza na Kenya. Toyebani bien makasi. Kokanisa te soki place mo bomoni avandi afrimele yo kayebi yo te te ayebi yo meilleur fanatique meilleur makambo na biso eza biso moko. Donc meilleur bateau total na koleka non ba ba téléspectateurs batala biso za biso moko. Parce que tant on la Gloria naozwa idée par rapport à émission et interpeller ngai pesa ngai idée mo pe na rosala na nzela oyo akenda me ngai akenda na nzela mosusu. Totala na bongo toyeba pe ba savoir faire tango otala bongo mona ke ah namona papi mbo nga so tali be émission na nga bien na na 3 personnes na bimisa na nzoto na nga. Na bimisa Eugène Kanza mutalakisa nga TV, na bimisa Yves Abdallah, na bimisa Papi Mboma. Na ba geste maboko na nga, na za un mona sa émission na chaboé, na na na, na balance toujours micro na nga et puis proprement. Donc na sala ba geste oyo balakisa biso na inana yo yebi yango tango o sala musala, il faut za faut za na assurer. Oko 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 coincer invité. Mais un mot bobongi si so invité, olambi oke na ebo olongoli elongi na zai nango. Osekisa yango mwana be mission nga mingi ezala na oseka na osala nini. Donc c'est un peu ça Gloire Olangi wana ye. Merci beaucoup Matika Songo. Gloire Olangi aza déjà na plateau kandi na annonce ki yepe aza parmi ba invité nanga ya lelo. Voilà te zala na olobi loba suka te quand même. Gloire Olangi avant pesa ba téléspectateurs mbote tobeta lisolo ya apport ya ba attaché de presse ba, ba, ba chargé à communication pembeni ya ba produit oyo et permettra bango ba évoluer. Gloire Olangi oza chroniqueuse osala musala na yo oyamba ba musicien ba comédien ozala pe pembeni na bango okoloba ni pona yango. Merci Nancy, merci dans le monde entier. Omoni attaché de presse, to communicateur, to communicatrice devant une personne, oyo aza produit na ye, eza ko aider na likambo la musu ayebi te. Omoni lokola musicien akoza likambo mosusu ke hier okolanda yango te. Eza rôle la musu attaché de presse. Gloire Olangi aye pa Nancy, alinga yamba par exemple Soleil Wanga. Nancy azalaka na Soleil Wanga. Nga nde nakoye, na sa aye pa na nga. Gloire Olangi osona Soleil Wanga, bosa émission, eza genre émission nini? Bozolobela nini? Bozokende na cahier de, eh ben, on nini, fiche ta paye, eh, to, ben, wapi ba questionnaire na yo, to traiter ba, ba questionnaire. Non, soko kende pas produit na ye, si produit ne Gloire Olangi repose ba question boye boye. Soko repose de rentre makambo ke vera mbo boye boye, ko répondre na ngote parce que pona ko bebisa, on appelle ça comment? Ko bebisa image na yo. Voilà. Ndenge mona mutasala la communication, donc communiquer bino message et artiste na ye. Apanelo mo batisa musala li pongi akela musupa Gloire Olangi apesi message mo. Mon jour tu vois que c'est le contraire. Musicien mutu mususu ayebi kaka na guerre na Gloria. Soit azalaka na produit ne moko boloko nde Mathias azalaka na brigade de boto na, na Digi, na Lacoste, na Fabregas, moi so Fabregas ya Gloria Mathias fini. Ayebi te ka bebisa déjà produit na ye. La mususu ke nga na la mususu moi 20 000 personnes na nga balanda nga. So Fabregas aleki pa na ngai na 20 000 na nga na 20 000 ekomi 40 000 personnes. Mais la mususu Gloria na fo petit koleka te. Ye pa ndimi manti na ye. Après la mususu 3 ans plus tard babeba na Mathias comme regretter Mathias katanga ne raton erate moko ndimaki yango. Bosuka na ba rôle boza limité. Jamais comme à niveau moi les postes comme quand on a vie privée artiste. Là, je suis vraiment désolé. On a travaillé les Bogards 2 années, mais vie à la famille le Bogard, équipe en ngonga. Tete sur les Bogards, ben moi si na kota te. Moi ça les Bogards mabe. On a qui ben on se limite na musala ya TV ya biso mibale. So longwe musala tele to rotika ki camarade to ba maso to kindeko. Là, c'est autre chose. Ete na vie privée les Bogards na TV na memiango. Na longo so te les postes na comme ta sentiment. Produit nanga kosa mabe, je suis obligé ya koloba na ye. Ko orienter ye. Orienter, c'est cause important. C'est non. Les Bogards osali mabe. Boro répondre beauté pour la 20 on faut oloba bobo oloba bobo oloba moi ah na sali mabe. Moment que produit na bika afingi 20 on komi alungba kuna 20 na nani opuye ye. Ozo rendre un mauvais service. Parce que ta bakenda bakenda na biso te ya attaché de presse yango. Yebisa attaché de presse naza na porte laza attaché de presse na porte. Mission na porte na attaché de presse na. To parce que ba ozo biso na ba valeur te. Ete so misi aza zoba, nga mpe attaché de presse na ye fana aza zoba. Non, moto akozala mayele te, ana moto mayele orienté. Tomona yango aovoyage, ake poto, ake concert mo matika attaché de presse. Mais ala kala waza ko voyage, amemi Soleil, amemi Blaise Wanga, attaché de presse na ye. Wera voyage, amemi Trésor Lumière. Qui encore? Jibo mais voyage à l'époque, amemi ya Joka. Mais lelo, Nancy, tobanda banda tobanda kotala bato ebele baattaché de presse totikala misi ake ake wera akela mosusu alaki na Ngola, batika attaché de presse ne. Pourquoi? Azomona susu eloko ozoporte ye te, aosala makambo na ye moko, bakisa 1 plus te, oyo bakisa 1 plus te. Attaché de presse aza motu mosusu, manager, motu mo mosusu bagenga na manager ala artiste. Oyele déjà contrat nini, oyele déjà nini na groupe na ye, mabanga te, tolongwa mabanga. Oyele déjà nini ke faut ke beta oyo eza nani, Soleil to Gibson, ke beta na Angola, eza cope na nga ezalaka te, tomemanaka na babêtise. Ya lelo mpe qui attaché de presse yango ekomi kaka so oza attaché de presse ya intel, il faut kaka obima ne côté côté bana basi. So oza mwa mobali, il faut koma pire petit na ye, onikelaki bakete, olukelaki bamomi ye consort. Yo koloba ni mpona? Omonaka eloko wana lelo, baningi bato mosusu babunga banzela. Biso nyonso nango bazaki nga na milongola nga nde sainte. Non, eza baerreur ekomela bato ebele. Si tu es attaché de presse, sois limité, sois limité. Oui, basentiment ekozala nango misi naloba elo monga banga azala na bamwana, azala na esengo. Gloria bana banda carrière na nga na misia moko te, engo bazaki misia mobali te, misia mosu akozala mosu abala te, sepe na nga na sepe kolinga na biso. Mais koma te ke chaque fois mpona sala bêtise mo mpo aza motu na nga yo tomona lo basor bokabwani, bomo ofingana, bomo ofinga motu moko, ekomisa bavie privée banini mo oyo. Soki nga nalobaka eloko moko, toyebela oyo toosala te, moko toyebela oyo toosala. Moi le sport mo mata beti dernièrement awa ya Ladiluya, PDG Ladiluya pe ya son âme olola atiki biso. Nayebi te soki abenga bajournaliste internet ebele, je sais pas. Navanda mokoso vanda na bamati bo telefone na ngai ezo insiste mo ezobenganga benga ngai, nayambi oh, de la part de motu moko boye maza bezo bokutana bosola nga koma na nga Kennedy, naza motu na ye, naza bureau na ye, je peux dire le mot, je peux employer ata ba quatre fois insista. Mati asenga keni oyeba moto aobenga o namema na ntina Grand Hôtel. Nakomi, nabengi moto yango, aya retard na futa taxi nga mona mata. Surtout le PDG Ladiluya, le PDG Michel Adiluya. Nakoti boye, nafunga mpo bafunga nga porte, nakoti, abenga olangi moloko motu mo boyebana kala. Nga bi: "Oh, bonjour PDG, vanda, omela nini?" Yasi na omela Fanta. Yo omela masanga te? Nanga mosene na champagne, amela champagne te, namela yango te. Epi keleki ele tosolola, mais te tosolola na Ladiluya, esanga elo moko atimisenge émission na nga na kakol, amisenge émission na nga na kakol, amise émission na nga na kakol. Totie émission kakol, tota émission nga na kakol boye. Ayebisi ngai Matika Songo asalaka mosala na ye bien, matika kolanda nani de la nani, comment s'appelle, alandaka César Ngadi te, c'est un courage, asalaka mosala bien, matika kolanda kofingaka de la nation, ah, pardon, na César Ngadi wana. Moto aloba na nga yango, le PDG Michel Adilo, atangelanga 20 journaliste ya internet, atangelanga komba Matika Songo. Ntango na ye nayesi mati moi biloko tosalaka mati tokasa suka elekaka na poto kaka nzolo eza bakonzi oyo balandaka biso mpe na kini. Avant na bureau na ye, reine affaire akota internet, atali boloka PDG Ladilo ayebisinga bo mpona esinga bo mpona o ata bokosinga nakosa mpona azwa nini, nazozala na PDG Ladilu yayebisinga bo, ayebisinga bo nanga asala mosu na Mirador na mosuka bafatigue mosu moka na internet eleya biso temps tata eleyaka biso temps makasi. Ye faut leka 3 mois ya osalaka nome, faut leka 3 mois ya formation, pas considéré. Oleki na dictée, oleki na oral, oleki na écrite, oleki na pratique, après baconsidéré yo casting, après premier casting, deuxième, troisième, baconsidéré en tant que engagé na bango. J'étais pas le temps. Ezali na internet, faut ça 10 émissions par jour. Kuna baninga baosala formation, yo oza makambo mosusu. Mais lelo aza te. La mosusu Matisika avandi bwa bien, PDG la dulu aconsidérant nga na elo moko considération, po aza motu asali mingi na monde ya TV. Lelo il a travaillé na bapresse ebele ebele ebele. Lelo akei, atiki biso eloko moko Mirador, atiki bavisa, batiki baparameres. Sikoyo oyebisanga, biso baoyo totikani mpe bamusicien, biso totravaille na bamusicien na biso, totikani na bamusicien na biso, totravaille na bango, totikela bango barando, totikela bango baproblème. Musicien azali na problème na mosu na azali na problème, musicien boye te. Mais lokola nga na regarde musicien, na fingi musicien, nakotisi musicien nanga na kati. Oui, nga aloba elo moko omo lokwa Emeli Alias asali mingi na musique oyo ya BBC Nzongo. Ata lelo Emeli alango mosusu, Emeli, Emeli aboma. Toyebake avant bawata baexiste, Emeli bayembaka déjà. Avant bawata bazala basuccès makasi, bafande bayembaka. Ntango fande aoyemba na mosusu, wata azoganga na ndako. Ntango Emeli aoyemba na 4 x 4 Wenge, bala mosusu baleboga solo akoma ata artiste ya groupe Wenge Musica Maison Mère te. Mais la mosusu ovanda bola mosusu, nga gloire na manke na nga na mosusu soleil na nkombo na mosusu ya Fabregas. Fabregas aseki yango mabosanki, aloni problème. Tobebana biso, toza ti na tobebana te. Combien fanga mati tobebana? Mais c'est oke nasali ya mati émission nga noko me fona mosusu ovanda boye, likambo boleki te, naseki na gloire boma moto ba Yves. Faut to comprendre eloko moko, faut na comprendre Yves daza, toza bacollègue, mais aza grand frère. Non, ata naleki na succès to aleki na succès, jamais nakóma na age na ye. Moni ngai naza awa, no azalaki toa bacollègue, no aza master na nga. Fo nayeba nini akoloba no mpo eblesse oyo te, mpo alobi mpo répondre nga mabe. Mati mpe nalobelaki eloko wana, fo ayebaki aloba na motu nini, mpo mati soki asilika, ayebaka abungaka la mosusu. Oyebi te obana motu nini aza vieux le mosusu, opesana réponse mabe. Nga na aleki na répondre mpe mabe, ekomi scoti réellement. Lelo so tova nayesi Fredi akima na désolé na yo na je marche pas, même nayebisa nga bi oyeba eloko oluka te. Moni buzz ya de mosala ye de base nga na lelo moleka na poto, motu moko alobi lelo moko boleki nakosapela eh bien, tosemisa na baboye motaki eloko ekanga. 2 ans plus tard, lelo Jean Marie Kasamba, Jean Marie Kasamba, mais clip les hommes sont des menteurs, ezwaka ye, eliaki motu na mosu alerekita po nasalaka eloko oyo. Nga Jean Marie Kasamba atanga kunda archive to baote biloko mama tiala mwana, baotia nzembo "Les hommes sont des menteurs", veille ya mosusu Jean Marie na kati to biloko on internet. Eza lokwa moto ake Mirador, ake RTNC, moto ake antenne 1 mpo bafa benga soki bato ya bainternet te, bango bato internet. Omoni eloko wana, fo tolongola yango, fo tolongola yango parce que voilà na biso eza ya makasi. Omoni lelo artiste na biso monene Vie de Loin aza empoisonné. Oh. Oui, aza empoisonné. Tozalaki na ye, tosolaka ne na WhatsApp. Ngamu nasali na émission mpe bato oyo bobengaka so bajournaliste ya analogique awa baosala nini mpo na ye? Lelo lobi nga azalaki na répétition na ye, nazwi na bactère na ye, azokende Inde. Pour l'instant azokende Inde mpo balandela traitement na ye. Sikoyo apport ya biso bato ya internet eleki, nga namoni eleki. Donc namoni te eleki apport ya bajournaliste oyo eza ya oyo baza na analogique ya, parce que biso masolo eza ya net net. So tobeti eleki, so tobeti eleki. Et puis toza bato mo 10 sur 10, toza lokola bango te. Donc il y a vraiment une différence. La preuve ani ke biso na bango tokima bagloria oyo bandosala ba analogique, bamati biso mpe tozalaka wana, tokima parce que tocomprendre que g eza na net. Voilà. Voilà, merci beaucoup. J'espère que analyse au total lelo fait atteindre ba trois volumes parce que beaucoup ya koloba ezali. Matika songo, tokomi na suka, liloba no ya bokabwani ezani? Pour l'émission, c'est dans les bons. Moi, personnellement, on est tolobi, si ça a blessé quelqu'un, nous, on fait que parler de la réalité. Kozala attaché de presse ya moto yango oloba te kokomi nzambe ya endroit, tokomi biro na ye mpo okomi nani, okoma okale kale bato. Nde tolobaki omemelisaki leader no azala na podium ya journaliste, ozosimba caméra mpo yaka babwaka yo libanga, mpo bamosusu bayeli baattaché de presse libanga. Wana nyonso badevoir à domicile. Nga ntango babwaka nga libanga na wana elongi ya babebe mwa moke, libanga liboso na loba ya papa yimba, moto abwaka nga wana na petit dimi na Bandi TV, trop jeune. Donc tosala mosala oyo bien. Omoni masala nga na Francis Iba, baototya ye na la bouche. Francis Iba batielaki poison, mais aza bien, donc très à l'aise te. Verre erataki, verre erataki, donc goutte kaka nde ekotaki pa. Tobimisi mbango, toke na ye Ngalema, azwika elo mwa bokoko. Esalisi ye. Donc merci na yo Nancy Kilakidi Makidi nde tolobaka yango na ina. Merci na Yves Pang Olangi. Merci na bandeko nyonso botali biso tala lelo news 10 ya Julien Botalatala ya maire Milan. Nga pe napesi mbote na Aimé Bidoche autoroute, Michel Mbongo allemand de Bundes, Picho Pacho asotali konko na Norvège. Aimé Bidoche autoroute, Mary Mbaté. Bato na nga nyonso balinga nga sans oublier là où repose mon cœur Stella Kassongo la merveille, la patronne, la vraie la baronne. Je te salue avec moi sans la vraie la baronne. Yesko ndeto so no boye Stella na États-Unis. Parce que zonga Angleterre. So zonga Angleterre faut mwana na nga liboso akende ba ok lo mona nchiki. Ba ok na France. Des fois a accompagner mwana tiki ya zongi. La vraie la baronne yana ya saka ba voyage ba Dubaï te ya bante Dubaï wana totinda ngo to bi bon tata mwasi ya bana. Maman Andrea benga bi je vais tantine Gloria par Dubaï 4 fois tantine Gloria ke Dubaï. Au revoir. Voilà, merci beaucoup Matika Songo, bonne guérison à toi. Glo Olangi tokomi na suka liloba no ya bokabwani to conseil nini okopesa ba collègue na yo ya basi na mibali bao ba kosala mosala ngo na ndenge mabe. Yo monaka Nancy na tosenga ba débat toyeba ba niveau ya bato hein. Ozuma sujet mo to traiter ngo na plateau comprendre ça belle na plateau sale pour savoir que ayebeli oloba te mona ke ye azala chroniqueur to azala ayeba te ke aza chroniqueur aza journaliste to aza animateur azoyeba te mami benga journaliste internet tuneka yo ozalaka journaliste internet sikoyo journaliste alingi oloba nini chroniqueur alingi oloba nini animateur bana abeli mutu yo na oloba elobita na émission monga bible biloko otika ba Yves to ba ba animateur to bi Yves ayema ba décortiquer yango animateur aza nani chroniqueur aza nani po eza art bo otangeli yango boyebi le pourquoi to benga ba journaliste obi pe mutu te a jouer rôle na ye même so babe allo eza allô, bonjour Gloria, eza Yves Pan journaliste, chroniqueur, animateur. Obi nga nga talo kotin. To aboyi ba benga animateur pour sonner ba benga ka journaliste, mais bite ke rôle neza yango, te parce journaliste a traiter information même to elo ayelo rumeur na plateau mi bengi journaliste. Aye na rumeur oh ba yebisi ngai ba lobby, mami bengi journaliste pour to tanga journal ba lobaka. Il y a 6 cas de référence. Il était où Ladi Louya, PDG Michel Adilouya, Mirador, déjà c'est des références. Bah, cette formation sur qu'il ne plus. Il va au global lobby. Journal est traité en rumeur. Toi, conseil, tu peux savoir ton conseil, toi, tu as bongo. En 2017, tu as comprendre le rôle. Tu as comprendre le rôle, tu as ça sous buzz. Tu as ça ndé musala. Tu as ça la buzz. Tu as ça la musala. Tu as mis internet, tu as la misala. Lukata 40 émissions na sala nyonso afingani kaka bato aboyani bato mais mosala vraiment c'est mosala traiter information asala nango te totika bango na babese na bango 2017 nzambe otelema nzambe akolinga te ka chance fois bato babebisa misala baninga po iva futela yango pala futela yango mwana mwana classe minerval ya bana nwasi nglo ya futela yango ndako yo pela mosu ofutela yango pala to nini osalaka vie na yo po bacode yango oyaka mpe chaque jour te tozela bato po toza batravailleur ya bato toza ba patron ba travailleur ba tozela ba salaire na biso lokola mutu nyonso comment tozela salaire na ye mako na mutu mwa lekini miso sala miso mwa base pa finga Yves Pan banda 20 émissions finga ka Yves Pan 40 émissions boya ne ka bato abenga il fait le travail non la différence ya kosala mosala na kosala buzz mo buzz wana yango wana bato tikela bango biso tosala mosala mais ya venu ngaka na bana poto nyonso balingaka ngai ya ba fan nyonso ya Glo Olangi. Merci à Willy Mouchine de Véritable Code. Merci à toi, le vrai, vrai aussi ingénieur Gauthier Mascotte, ingénieur de banque. Merci à ma mère Bamte Matous Pépé Metolo, malheureuse la Congolaise. Merci aussi à Sekula Maya Lobo, le boss, Elvis Galaxy. Merci aussi à Francis Malumba, tante Mireille Vemba, ma belle-mère chérie. Merci aussi à Gaylor Vemba, Bougoumès Angingo, ton akata Paris, Serge Vemba. Merci Nao, pourquoi pas aussi Stella la merveille, à Mati Kasongo. Merci aussi à maman Mila. Est-ce que tu as vraiment Bella Ngingang, est-ce que tu as vraiment staff na biso yango, comment retrouvailles vraiment biso nyonso. Nous avons tokosolaka te tokuta na apa mère Mila ya Gilet Botalatala. Merci aussi na Janine Kizola ya Franck Stema ya Afrique Info. Merci aussi à qui encore na bosani. Hey, venez nga Jojo Ngonda. Venez nga Jojo Ngonda. Madame Janine Kizola, madame ya Franck Stema, cela veut dire mère, mère respect. Et puis sans oublier Gauthier Mascotte, Babi Mutaleka ko azalaka te po bango tout bakota ba mai. Oh nga Django, Django wana oglo azo wana na Django muta Mike Lokamba. Django ya Willy Musheni koda mboka oyo. Nayebisa deux fois te code mondial. Mpe na ngai Janisi Tachunga Mputu Yanita Sita Bara Muchuri moninga ya bato ya Jean-Marc Nzita mwana matete Golf Gizola dégâts matériel ve batika bazo bayebaka moninga malamu na tanga pasi matanga na kisensu me tokendaki. Merci aussi na émission na yo, merci aussi na Yves Pan Babi ya Raf Ngindu vie tozalaka reconnaissant po to batangaka basite batangaka mpe ya ve nanga vraiment Raf Ngindu ata mabe eza mali tondimaka bato na bepoki na bango kua eya teke naboya mutu parce ke nga na aglolangi te tondimanaka bati lelo na aglolangi mamilela lekini kanga. Merci beaucoup à toi Gloria Olangi. J'espère que tu écoutes un deuxième volume et que ça l'a bien. Yves Ipan, au pousse na déjà pour te chuter, to comme na souka conseil na bateau bar au sala ma bebuzo ba na mamba o tei bango nini et au lobby liloba na ya souka ba mbote na ba yayo. Voilà, donc nga juste conseil ezala na olinga plus que na olinga plus il faut marambo pe ministère a m'aider à mboka na biso ekotango et ça la pe moi recyclage na presse en ligne pour que maman aussi là tout le monde qui ba infiltré ba kotima trop et na bateau ba na kati biso mo pe tout le sala musala mo par excellent tout ça pe excellence musala oyo total avenir ya lobby bana na biso ba tala parce que mission net elonga raté tokokoma bakoko tokokoma bapapa tokobotaka bana na biso bakotala ba mission tosala lelo lobby avenir na biso pe bana na biso bakozala besoin pe bakoma ba journaliste bakozala besoin bakoma ba animateur bakozala besoin bakoma chroniqueur. Alors tout ça mosala yango bien et na bato kaka ba déconsidérera biso et surtout na ba chers internautes en tout cas bopesaka biso valeur ndenge bozwaka ba oyo wana bozwa biso parce que biso tosala mosala oyo ezopesa bino aussi ba information omoni le soleil lui férocement mais toye na se ya moi awa toza na bandal nga na yolo mene na bandal chez maman na biso Bela Dinganga na donc boutique Mila et pas massa biso Julien Botalatala talaka di wana esali bien omoni ke musa tosalaka mpona kopesa bino ba information mpona kozongisa mpe na bandeko mosusu bana ba problème en ligne. Voilà, c'est comme ça. Donc merci na maman Emilie Nzemba Motema tous pepele ya Mbetolo na boseni te ve nanga Teams Kabengele dans ces célèbres sans oublier papa na Badile Diomi Diomi Costa Diomi Costa Diomi akula ya pembe ya Mbetolo Alex Mwini Paul Everett azotala biso le président Claude Ndombasi Mabisi Kiaku papa social Maréchal Souveye sana kati ya Dallas wana restaurant Yolezo Toutier na bosani te Djibol Mbala Messele Noir na bosani te Guillaume Tissok le président tous les Congolais sans oublier Toussaint Lutangazo Mabisi Kiaku papa social Sani non impresseur Claude Ndombasi D'ailleurs bambaki eti le président Claude Ndombasi ya kozanga te wana via kati na bosani te ndeko nanga Chris Tembo c'est dit que ntango petit nanga double garçon ya nzoto Mike Geller hein Gesta Moller Paola London Schengel vraiment na prince et princesse ya suka kaka ko sala bien quoi harmonica a cassé cette parfum motema de soit dit Elili ya kolo Elili ya nzako. Oh là oh là oh là oh là oh là oh là. Voilà, merci beaucoup tokomi vraiment na suka ya magazine na biso bolandi boyoki ndeka na koloba ya malamu tozwa ya mabe tobwaka vraiment tobongisa mosala ekosala vrai bien. J'ai dit un très grand merci à celui qui était derrière la caméra Daril Daril Diwantesa balobi maboko trepé trepé maboko ekosala bien un très grand merci à Julien Botalatala le mbokatier de la presse congolaise balobi motema ya Bela Dinganga ya boutique Milan veut dire Milan nde na koloba elongoli complexe na bandal Milan et relaxa bato lolenge ya reclasser couleur rouge mauve bleu rose vraiment bato ba rolata na rythme ya poto quoi c'est-à-dire Milan elongoli biso complexe et kosala bien un très grand merci à maman Elisa Pedro balobi munoko banque yeso rateka ebimi. Merci beaucoup à Mima Wetu Wetu ya ba Mima balobi ya biso moko un très grand merci à Tantine Botalata la grande sœur propre et kosala bien impresario Claude Ndomba si vient nanga na robosa na te Nico 3000 balobi bossa ba 3000 nyonso sans oublier de véritables codes ya mboka au Congo ya Willy Moucheni ya biso moko. Je suis Nancy Kilakidi sur Facebook, soit vous faites le plus 243 89 30 51 200. Je vous aime beaucoup et je vous quitte aujourd'hui dans l'espoir de vous retrouver prochainement dans le nouveau numéro de ces mêmes magazines. D'ici là, portez-vous bien. Bye. Kunge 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 kunge.